Quel n'engambo à batatéat? Oya mi yebi aza lesbienne na théâtre abongo na mutem. Opa yebi aza pédé abongo na mutem. Il y a de plus par y abattu na monde à média. Bazaba pédé ya mi bad ma double sim. Olioza la ta pédé, je me za pédé. Obo makanambeli okokufa na mbeli. Petit avec Chipping Abaloji à Lingaye Bisayoke, Totalina Tamke, président Moro, Yamonda Teyat, Oyazamu Tabaki, si Mutakindoki, Naïbi Chosan à 5 mois, Soko Bongo Motematozokouf, Ondouman à Kolo, Mutakalan à Kolo, l'été à Kanda fait gaffe na Komboa. Kolo yozo sakana na ye kolo oya abimisa Abraham na mukili. Oya abimisa Isaac na mukili. Oya kabula mai. Na loti ndoto moko mani kena lite ya kanda babalani. Baboti mwana ya liboso bololo. Mwana ya mibalena pomba. Be koli ya asher. Me suivi ya malamu ezate. Bazo futa be koli ya sheru me suive zate. Mwana ba keba longoli ye pe shipa kitisi suve tima. Pe ba filme. Ba piblie. Biloko bazo tala na nini. Modela mwana wana. Ako kiko zana na 16 ans, 17 ans. Mengana ashu wana na sakana na suve tima na sengle. Correcteur News TV, Awande correction, il y a ba news tout. Donc Awande, on assure quoi. Suivez. Correcteur News TV pour avoir toutes les informations crédibles et fiables. Correcteur News avec Yemoko Rachou. Rachou, la caramel, check. Bonsoir, bonjour, Iskanyo, Sozali, ça dépend ya ngonga na yo, ça dépend ya air na yo. Na yebi ke bolingi botuna, petit avec muku na chipinga balogia vandiboye alinga loba nini. Nazana makambo ebeli ya kuloba ndenge oyo, ndeko na biso buketchwa loba kabokoto, bokoto bo sabone. Ngapenda lobi bokota nde ebele bo sabone po naza loba bapolele ebele lelo. Bien aimé, les camboyables sont nakubanda nango, c'est un phénomène bombé. Des fois, pour nanga, il n'a comme comment on a bombé ça malam. Pour tomber, t'as mis mingi na bakuluna, toyiba mis mingi. Mais mon kuluno ya melaka bombé, azoko koko tombe dans les sous les chétité. Des fois, ça m'a bien, des fois ça malam. Bon, j'ai fait façon yo se brouillo kawa, nanga na dobi des fois ça m'a bien, des fois ça malam. Mutunyon so pas zomé la bombe et zalokola mutate tindika likolo ya libanga ou tete vina yo likolo ya libanga. Ye baka ke obomi vi ozali sous na venir te na vina yo. Lika mouna vandeli ya wamsous ezanini ndoto na loti. Na loti ndoto moko manike na lite ya kanda babalani. Baboti mwana ya liboso bololo, mwana ya mi balenani. Bomba. L'idée ya kanda na yebite le pourquoi l'idée ya kanda awele la kikobala. Ya bonge la kimanike. Manike oya lobaka masasi kalikile. Ye na l'idée ya kanda libala na bangwe lingakeza la chic. Mais na monike manike malgré obota na babia ndonga il fallait ndé obota ndé na l'idée ya kanda. Pour mutu lokola l'idée ya kanda. Mutu na yezo salate, mutu yalite ya kande zo salate. Mutu yalite ya kande zo salate. Mutu bozo benga pastel lite ya kanda, azolo banini, kombo na ye komi mutakala na nkolo. Kel kolo oyo oyo lite ya kanda, kombo na ye koma lite, mutakala na nkolo. Ondumba na kolo, mutakala na nkolo. Lite ya kanda fe gaf na kombo wa. Kolo oyo zo sakana na ye kolo oyo abimisa Abraham na mukili. Oya bimisa Isaac na mukili. Oya kabula mai. Tomoni boye. Eba le komi aquarium. Totala bambisi mpansi, bambisi mpansi. Ndekolo oyozo sakana na ye. Kobanda jenesu jusqu'à apokalipsi na mona mateya ya petete ya kandate. Bo uti wapi.
ba vendeur du temple ou yesu abengana na temple yesu abete ba misusu ba akapata na matoi toi kaka nde bino bosongi lelo oyo na ba église ba mateya ya kanda na ba pasteur oyo bazomi benga ba meti noir mikoloi bino bokanisaka ba kiti oyo bochaka liboso ya ba chere za ba kiti ya ngwende. Isa ba kiti angwende te ba kiti wane vimi sabino mitute. Boza bana misala. Bandiminde baza bana ya tata. Bino boza bana misala. Tangu bazo benga bino ke ba umbo anzambe. Boye ba keke boza bana misala ya bandimi. Me bino bo komilo kola ba patrona ya bandimi. Pe boza na ba grimas moko. Somba madesu profetiki. Somba mai profetiki. Somba mafuta profetiki. Kel mai profetiki. Kel madesu profetiki. Oyo kosombi sabato. Tis bova azoye bisanga petit fait kozomuna te na lobina zomuna azomuna makambo ezoleka pasteur aka sombi mekako asombi jaribo a checho etumbia komi obadindisiye na maya moto nane dindisiye na maya moto apart longo komi o meti noir chocolat noir. Chafwe est égal à choco. Moutinyo so chaka choco et tambo la kaka na chafwe. Soko lingomo na bango. Kene na bakomino oyo na kotang. Soko kena ngaba. Okena kisesu. Okena munga fula kutute. Okena selembao. Okena oyo kote ya changu. Babenga kango nini. Na njili kuna na nini. Kimbanteke, oke kote ya kingasa nyasuka. Oke kote ya nyasuka kune ya bamika ubanini. Oko kuta mwasi azome la chafu ya zo chachoku. Osomo na nenge zoko misabino boso tikate. Mwana mwasi azoko teneglish. Alati se ngle. Papa loba, sakola nani. Na sakole la masasa amba na yo. Oye zolu mbasolo. Nena ko sakole lango. Oye neglize, daddy loba, daddy sakole, masasa amane na sakole. Oye kute kota katasi, tronte solo yanga ya bibuka. Ndo ye nangu neglize. Kel neglize oye bozo sakana le lor? Tuzonga neglize primitive. Tuzonga neglize primitive. Oye mwase zeleki kosipa kita ambalo. Tobo ite bolate ba pantelo meboza lana respe neglize. Puis était l'église, ça te moi na les chocolat bois qui papier à chocolat na église. Puis était ça te bien me bossa kana kate. Petit avec asidiki, yango moni mikolo na bakisi kombo moko chipinga ba loche. Kama na pat, Musa sa wa mesuka ngayo. Yo frère Rosovana na permanence na basse. Permanence comme place ya lidobi na yo. Tout le bâté. Commande le loy. Tout le permanence. Et le bâle n'a pas de babi. Maman qui ne colouk. Bouvanda que le sous n'a pas permanence. Bouzosala ma kamouya ma belle ma casse n'a si ma yes. Yes, comme moi yes, comme ma marchandise n'a bino. Bénéfice alléluia. Tout le bâté. Yo kanisi ba pasteur n'yon soye ba yaki kope sa Moïse mbi yembote. Ebele bazalaki wana bazalaki ba hypocrite. Mazote ya biso hypocrisie zaki ndoki. Me yopo yoko pesa mbiye mbote. Me mbote yaki kopete. Nase ya mutema olobaraka na yete olingaka yete. Nyoso wana tolo bate. Osoke lobi o nakomodiri yo. Yo zambe to yo yesu. To yo mto sana afongola ya lola. Posoko lobi lole kangami. Boko mikaka soki tolingi tolo ba verite nakomodiri. Tolo ba polele na bino na komodi bolingi nini na zola na video na yo ozolobo ngai soki bolobi nde bozoloba na pengwi na pengwi soki bolobi ke na pengu bana na bino ba kubanda kozoba zemi 2000 na semaine bana oyoboti na tuni bana oyoboti michane sika na yo ko papa michane sika na yo.
TV aussi la makasi de Koloy à Bato Bouzoba. Moutazo le Kazo Babiso Nyosa Tobeba, Toto Bok. Tango Bato Beba, Toto Bok. Azo se rende compte que Tatana Yena Maman Yeba Kotal. Mais Koli a cher, mais suivi à Malamou Ezate. Bazo Fouta Bekoli a cher, mais suivi Ezate. Moi, je suis en train de faire des choses parce que je suis souvent en train de filmer, de publier. Mais je suis en train de faire des modèles à moi. Je suis en train de faire 16 ans, 17 ans. Mais je suis en train de faire des choses en anglais. Mais moi, je suis en train de faire des films de pornographie où je suis en train de faire des choses. Je suis en train de faire des choses à 17 dollars. Pour nous, on est comme on a. Boyo kaka soni, boyo kaka son. Bamulanga bako bamuring. Bayayoyo baboya konuna. O komi déjà na âge à 52, 53, ozolata kaka kolana mini, ozong. O kotela pe ma kolango boye kauka. Eza kaka fode teko pa kolana mi pen. Papa, boyo basala kana ba hotel ba yeko déclaré pété avec yebisa bango biso tozonyo koma na konika ba adre ya ba faux d'été tolo batelo baté ingénieur tofla ya malil tolo batelo baté ya papiti swak tolo batelo baté Rino Samba tum ayebisinga lo bi pété avec loba. Olongwe wa ebe mba libala. Ebe mbe ya libala wono zofinga. Yeba rendezvous na 45 ans. Okokoma yo wana na mange nge. Loba, liloba mokopon. Alo ba liloba nini? Ebe mba libala zalaka liboso ya bofo. Nankoyi. Ebe mbe ya libala zalaka liboso ya bofo. Nankoyi. Nata oyo zolia. Elengi wane kote komi ebe mba libala. Kendo tu nankoyi tu na bofo. Bozana loyenge loko la victoire. Mitu ekoti bintse ko mitu ekoti pesi ya bajene fito yeba nini. Boko miko tambo na ndenge bolingi. O pula butu kutana na bakulu na basa swata mupende na pula butu wana. O lala nzalate. O pula butu na lala nzalate. Pula butu lala nzalate obi magana ba sorcier na ba demon. Kaka na pula butu wana. Tu sa wana bozo pesa ba pasteur misale ya. Bima, bima, bima. Ba pasteur chaque jour ba benga na kamilimo mabe. Bible lo bi mwa sina mubali ba sangani ba komi zoto moko. Siko yo mwa so bi mina 5 mibali ozana kombe de esprit na zoto na yo. Ozana esprit anza kupon. Ya malemba nkulu. Ya ni folo toto. Ya bika mfya mbil. Nyoso ozana zoto na yo. Ma wana yo passoir pasteur tia ya biso ni loba na nzambe tika kote ya makambu ya busoto na kate eglise wo mobali ya boy mobali ya boy ya salinini botika kwa nkrua jaka pe basi ba pasteur azika moto azike la moto nini mwasi bako kiko sunga mobali za pechete. Moi, je ne sais pas si je bêtise comme ma casse dans mon coin. Bêtise comme ma casse. Tout ça, c'est la génération qui a été calibre. Je suis fiotifiote. Je suis fiotifiote. Bete qui a mis tout écoute, erreur attaquée. Soko chaka, on dirait que tu as fait cause de la orge à bi. Tanta zobenga, aussi la soni, li folo toto ya moi si. Moi si ça valait. Okomiko ba mami bali ba bouchoti na balabala. Moi si a zo somba credit na cabine, a komiko mbona yena numéro. Tante wana limero na ngaye. Limero na yoto kende nango wapi.
elobe ata mwana moko azolo baba zote ka bango bazosomba bango te batuli mawana bino ngana sana makolo papa nazole kana bengi mwasi aboyi mukolo msusu nazaka ka mwasi wana na matimu tuka grand sen na ngato zoya to kumi na monie na bengi ka mafi tela nanu ngayo yo jeune boy na bengi ye mafi andi mi papa yakana apesi ni merona pete mutuka mawa ya yoko miko lia trois côtés ya ya onye na ipeni mabena angaba mabe etikali kaka na kisensu siko yebisangai sida zali susu na ba mama mibimbate sida komi kaka na bano ya bagumu chuchu an bagumu chuchu nde bakomi na sida mwana msuzo koyoka franse na kala tozala koyeba bana franse ba yeba kakindumba te kende kaka na butu na ville na okende na oyo babenga ka bon marché okuta ka ceci c'est là wana kale sompete tolo bate bakomi kokota na réseaux sociaux mikolonyoso koluka kaka mibali babenga ba tala omoni biloko bozocha na miss one to banaka kobanga ngo na film ya Karashik na film ya Karachika za lagi tozo banga misu ya jaune misu ya blé tozo lo bezaki ndo melelo yo ba jeune fibo komi na misu ya blé ya rouge ya jaune mukile zoke ne wapi mukonza mboka bakangela biso ba chino wa yena misu wa ba mukolo musuzi to komona ke misu ya basi na biso komi kukufa mukozi mukozi mwasi akubala na kisasa tate to kende na village na kele kobala na kape ya kamwanga to nini nakenda te awo na bako ngwao nakene kobala kuna fami duma eske boza na France bozo yo ka efe ka zolele tozali susu na basi ya kobala te mukos atoki tisi dos di $200 tobala ka mwasi ya inte tobala ka nebiza lele karatere le kidon ato parla ka langue n'église soko za caractère mabe yebake za na tina te bakuki kukumisa kalite na yo mwana mwasi wana tanga mwana mwasi wana mwasi kitoko mwana mwasi wana bima na famille ya bien mwana soki bacheka ka me ebomi kalite na yo nyoso me ebebi si kalite wana nyoso ma wana yo yo kanisi fode tende ko peso libala ato sombi ba beauté ya $1,500 soki nzamba lobiki okobala te ozaka ke tulo okomi elongi lokola mère malou madame apoto lolendo mpo ozotika te lolendo elati tina bilambo olati me mibali ya malonga bayaka te okomi bal perdi okomi kaka mobali ya poto moko ayaki kuna betelanga kope to betelo kope yom tokumba ka jipa rankin okende kuna osumba na nganda mpo biso toya kosamba milukela mibali na yo ya babarman kuna mikolo oyo mpe babarman ya ville bakomi kobima babogar kaka soki saint michel saint george papa kaka na kati ekole bana batikili babe souvetima na bango etikali na ekole wana ekomi kobanga tokomi kobanga ekole wana tokomi kobanga ngo ekole ya lidobi ekole ya mabe mpe mwana wana mosusu abimi na mume libombe oyo alataki eloko ya rouge tala bafoto na bango yango tala bana ya boyi bana ya soni tala mwana oyo na ndako bayebi ye mwana moke na libanda mama ya 80 ayebi makambo nyonso tusa bino baboti bopende ba sans responsabilité na bino mama yebi mkoloni na lamuka na tongo talo bana mwana na nga jetem papa yebi mkoloni na lobana mwana ne ya mwa site na tongo jetem mkolo mwana zoke na koyeba jetem libanda mwana fongoli misu mkoloni ni baboti bo mema bana na supermarché osombela tasha wa manaji mkoloni ni me mukolo likangu moko boye mwana moko boye amemi mwana nona supermarché to amemi ye awa na
oyo babenga kanini na Shopal mwana nauki likolo ya shawa mwana cede souvetima mboko yo sata tikeli bisoka le soir masuba na ngwa tikina na nini na Angola makeko sege na Europe souvetima ya sata tikali yao photo délivré mboko na maya javel te photo délivré on a prié mais ma prière au bobo neko ko sana na famille kala ezalaki ya ba zero e rekena wapi ezalaki famille ko sanga na zero e botoki sinanda ko kena wapi ba prière a 5 rekena wapi e kenda wapi na tuni mawa basi trop de foule na ville a Kinshasa boko mina kwa nyoso ya veni botiki foule botiki foule ok boyebite bozo bati bo hotel ya diable ya mvutuma foule eza mvutuma na lobia foule eza mvutuma eza mvutuma ko mwana mwa shozo sana na kesi ya supermarché kaka mutu oyo aza wana soki endie azalaki boyi na mboka na bango ayibi yo na oyo yaka nanu boyi amemi na mutu kalokola bozokende bozoli loko akafuti $20 likolo ayebisengwa 30 minutes oteki personalité ya congolais pasi na yo pasi na yo soko bongoli motema te Jésus revient bientôt tango boyi kobongola motema yebali wezali oboyi ko bongo na motema li foloto oyo tozobenga gonokok ezali nalobi oyo soko bongoli motema te okozala bongo nake na ngambo ya bata teatre oyo amiyebi aza lesibieni na teatre abongo na motema opa yebi aza pede abongo na motema ya de plupart ya batu na monde ya media bazaba PD ya mibad ma double sim olioza la ta PDG mais za PD fona babengo ta PDG PD kilo ezo pesé ozumbe botelisi na pepso dama exameteli yozo mumuna mukili yayo oke ofongoli fongola nali bumwezo vimba lokola zemi ya 80 mois ozo tikate gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Tu retournes dans Mikolo Ezali Liboso. Na aji oyo komi na ngoa. Tu retournes dans Mikolo Ezali Liboso. Boko mi ko poisoner batu. Poison komi lokola nguba na Congo. Likolo ya body ya pamba ya kato obomi muningi. Tolo batu lo bate. Tolo bate nyoso wana totala kabino kaka boy bien aimé na lingina bakse loko moko eloko na lingina bakse zani oboma kana mbeli oko kufa na mbeli oboma kana mbeli oko kufa na mbeli petit avec chipinga baloji alinga yebisa yoke totikali na tamke president moko ya monde théâtre oya za mutabaki si mutaki ndoki na yebisho za na 5 mois soko bongoli motema tozo kufa na lobi soko bongoli motema tozo kufa mutu akabela mutu mbongo oyebite abeda shua na kabakaza na portemone maji yo mutoza na portemone Jésus Christ eza wapi na tuni yom toza na portemone Jésus Christ eza wapi wale sawana pe babiloko na kabaka eza laka nango ya biente wale sawana biloko kabaka tomona kango klete ya yo ya klere eza wapi ba pasteur bozo nga nanu na musala na binu pasteur bozo benga waru yusu ki waru yunani denilis papa zonga nanu na bible papa na matanga ya papa ya muninga o change ba veste mbala mibale okomi sankara ya ba musicien
Nazoye bate de Niles, okomi sankarani anani. Koto yo bele la ok, peti wana gezi maweta kabaka bien. Koto yo inosa kabaka te. Koto yo babete li soleil a fali a bagi soki a dajou. Oyo ramase, o fali a koki kwa yiba a bagi wana te. Okoma porte parole ya ba musicien to zala kamosali a zam. To ye bakaka. Tribunal la zambe zoya mama na papa mikolo zo pusan oye le ki coronavirus ezali boso ezana zebo moko baba ndaka koyemba sansa mizoto na se ko kita mabele ko ningana mkoloa nanwe ningani te bandime 1902 nde bazalaka bandime bandime ezalaki olo ah te papa sina kolande yesu lelo komaka loba lilo alo banini. Alo banin, ou tu consales kobo na yobu tubu tubu tu okobo ki okobo ki. Oyena tonga na eglise ki tambana na mutu maskara. Ipo kiti ndoki ndoki. Mwena chande, mwena buloshi. Sorcier, sorcier. Ba protokoli na dimashi na eglise. Na butu na kimbuta. Oke kofinge bembe yalibal. Protokol. Protokol. Intercesseur na butu na eglise. Wano lali feye. Outa kina kwiti na yona kimbuta nasolo ya masango yepo lali. Zambaza kwa dona binote. Oyo pineto boki boyako luka ye. Ngayo oyo nalobike. Soki zamba chenga leloya. Lubi naza la kanali ya lipamboli ya bakongole. Eza nebeleba kukufa na baasha wendo aswe lukote. Tozota langa na misu. Sipota laka. Nazolo belende bino. Video ya zabino. Pota laka nga. Bobo ongwano. Daddy, daddy na lelo yo fo ozolinga daddy fo ozolinga Yesu te. Bino pe basia ba pasteur boyok. Nazana ba angle nyoso lulu. Protocole ya pasteur akomi ko zo place na yo. Onyo cha papa les na ndaku papa zobi mana ba stress ayena nguna biro. Protocole papa nasalelo nini? Papa yo kinini? Protocole akomi ko luka a remplacer yo. Tant que nous avons dit que les protocoles sont comme les chawama, comme les locaux, comme les kawan. Ce qui est le bien, c'est que nous avons dit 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 avec détermination. Azo kita n'aéroport na bango ya liberté, ya marché liberté. Akiti wana lobe mounie basama ina mutu. Mais nga kini abisu, nga na za kinwa. Bandoza la kinwa, 45 ans nandakwa baparanga na za kinwa. Toloba, toloba te. Mama, bimyo tekelinga lipate. Sonyi, c'est du honte. Oh, yo kakabundu. Esa laka yo sonis. Na fufu ya kolia bakate la kozo bunda bitumba nandako. Yo, kusakana nangato simi fufu nangako. Nzambi wanyi. Nzambi wanyi, soni. Toye baka baluba ya bandumba te. Baluba, toye baka baluba ya bandumba te. Muluba komiko tele manacheche. Mukilie baluki. Ozebe kape, papa na abiso yako kumatapunda te. Papa yaka nanu boyi. Kumatapunda te, muluba ya ndumba. Toye baka bangote. Mukilezo change. Mukilezo change. Petit avec yeyo petit avec mukuna chipinga baloshi. Na vandia unazolo. Okena checho kukuta baluba ya bandumba. Pepa sobet muambile mko ntante. Umuna ye. Magelele. Oko silisa. Tozalaka na lolendo ya dia mekenda wapi? Na yebisaka bino mukile balu kaka. Muluba komi kokubima so sala peki ndumba libanda zo banga tachi bauli susute. Baluba bakomi kokotisa basi na ndako ya baboti bazo banga chibindi te. Dozo kende wapi chibindi na chibawe kende wapi? Mukoza mboka beta nonu nzete mtu na mtazonga na province na bangu. Kishase komi ya kaka okende bubututani.
Batoyo bayaka kukunde bembe ya papa na biso chinzenga batikala na kishasa. Bato bayaka kukunde bembe na biso ya papa chisekedi batikala na kishasa. Batoyo bayeko kunda bibembe bayaka bayoka kasamu ya Mobutu. Ebe baye Mobutu ko ya baya batikala na kishasa. Kishasa etondi papa province etikali polele. Bazonga zonga kishasa zwa pema. Kishasa komi lokola kabalu moko boye etondi. Pemele ki papa. To bandolo wapi to sukila wapi. Bazemyo yozo longo la mikolonyo so bana wana na bakisi bakenda kamusika te. Batele makana bakisi na bango boy bazole. Zambe nalingaki naza na museli na yo. Tela zemyo longo la ki. Tela ngayo azongi singa. Mwena kende kokola na selelo musale zate. Rendez-vous tango kozo libala. Nde mkolo to kukanga yo. Ngande mtu bachenga na service one. Bako miko benga nga bideli ya lulu. Na zoko mababavwa. Ozo tala nga zobi mananoko na yoli kolo ya anzala. Mozo tala nga. Obi mana batata ya batu likolo ya apasi. Mozo tala nga. Bino pepa papa. Umwana oi. Mwana oi wapi. Yomoko. Ozobi manabana ya baning. Yebaka ketu sepe isiba. Rigana aduama motema mama Pongel papa bato bebe morena na Angola na yebile lole 15 siboyaki Rigana aduama boye ibalamu na kata mboka kishasa famille Duma Nicolette Duma ya Didier Duma Gloire Duma Brad Duma mwana Nicolette Duma Brad Duma ya yo yangwana. Nomindo man Angleterre, mama na Alison na bebe mor, na, bebe Fabregas, zamba pambo lebin, zamba pambo le yomu tozui, oya zana matoya koyoka yoka, oya zana motema kubomba bomba, tuskinzei, mobali ya pembe, éclairage angel mobim, hein, tous famille na nga famille kabasele, na bosanite, na simbonzi, le général jaune, zamba pambo lebino. Sonia Kayua, Sonia Kayua mwasi ya long jam bomoko na press mobimba ya bino ya ngoyo zamba pambula bino na bosanite ke bana poto yo ba ye mikolo yo mibale Romé de Jika mwana poto ya solo solo mobale ya tembe mobale ya mbing solo poto ezobima na nzota Romé de Jika Gradi mwanda Rau Bank Zamba pambo le bino, nyon so sika bozani. Bitumboyo tozo bunda toko koma na ngona suka. Dorcas Mujinga, motema ya mutumoko bon. Tika zamba pambo le yo. Zamba kanisa yo, berger d'Anak, bana la rose mubimba. Ilungona cordon de Rick, zamba pambo le yo. Jedeo Bokungu, zamba pambo le yo, docteur Jedeo Bokungu, muninga ya. Parfait Kabasele, évangéliste, Zamba Pambo le Bino, Zamba Pambo la famille Mubim. Numéro ya téléphone, Oya Yoki Mateya, numéro ya téléphone Nangezali, plus 243 84 035 11, plus 243 80. Oh, Nabungi numéro Nangamoko Zam, Moniko Lobe, plus 243 84 44 035 11. Ban Angola nyonso la lingibino mingi États-Unis la lingibino mingi zamba lula apambo la bino zamba lula kanisi la bino na bosanite mutu nanga moko mama nanga moko yaya nanga moko konse nanga moko mili okakotai s bokako mili bokako tai s mwa chapoto mwa swati kabila mbana defo mili okako ya yo yango yo nzamba kanisa yo isikanyoso zali isikanyoso kokende na bosanite Sarah Mafakala mama na Morgan ya yo yangwana isiko zali netazi ni nzamba pambolo yo ya bino yangwana tumuna ni mikolezo ya Correcteur News TV awande correction ya ba news tout.
Donc, Awande, on assure quoi. Suivez Correcteur News TV pour avoir toutes les informations crédibles et fiables. Correcteur News avec Yemoko Rachou. Rachou, la caramel, check.